Masa, bonjour. Ya totunaka papa dissertation lelo. Masa, oloba te. Bon, zwa ya yo sika, misa na biso elingi banda. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. La guerre est commencée, tout le monde est position. Bitumba ebandi. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Alors, Les Katokend. Monsieur. Oui, bonjour, monsieur. Comment allez-vous? Ah oui, allez-vous bien, monsieur? Ah oui, allez-vous bien, monsieur? Seigneur. Comment ça s'est passé, les examens? Ah oui, ça s'est passé. L'examen, ça s'est passé vraiment. Yo. C'est quoi? Y'a quoi? Maintenant, vous avez un mot à dire à propos de votre préfet? Tu dis? Un mot à dire à propos de votre préfet. Ah oui, à propos de ma préfet. Hein? De ma préfet. Ya ya. Merci beaucoup. Félicitations, Penza. Donc, 100% sûr. Seigneur, jusqu'à quand? Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Les Katokend. Ndisage. Ah, ya Faro. Ya Faro. Ya Faro. Le signal, c'est quoi là? Ya Faro aleli. Ya Faro azolela. Ya Faro olela nini, ya Faro? Oh. Seigneur. Ya Faro. Ya Faro. Seigneur, jusqu'à quand? Ya Faro. Galaxy emelisi mwana nini, ya Faro? Ya Faro aleli. Eh, ya Faro aleli mabe, ya Faro. Eh. Mboka nini oyo? Mboka nini? Nzala. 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 Eza grave. Les Katokend. Kombo na ngai ezanga fana ke koloka te ina yango bayokanga ngai ye. Eko tozonga na banzoto. Ngai na se eloko te. Jésus. Mama. Ah, kimpwende bokokota boye. Ah, yo nde moto abimela kombo na ngai. Sosisa yango essence. Eh, mboka nini oyo? Neti soko kuna Stade de France abi keko lokota ba veve musha biloko nyonso kuna memela nga awa. France propre koko, France propre, basokoli, bakomboli, balongoli biloko nyonso. Nakomi kuna eloko te, telemo eloko na papier mouchoir kaka moko na zwa. Ah, ye poza ya grade malonga te ngo na nga pesa bana ma Micheline akoti sika nga pesa bana kindoki. Eh, te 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 te. Mais toza na chance te. Makila ya poto ntite kindoki na pesa su te. Oyo papier mouchoir omemi hein. Kaka moko na lokoti kuna. Oyo papier mouchoir pe moto aza pouvoir makasi te. Omwa aza mosala. Oseleka bongo. C'est bon kasa soki mataka toke na Angola. Seigneur, jusqu'à quand? Tokende eza mpe na carburant makasi te kotia poto te okwea mai ya nini koto mengu mengu avandaka nzi nzi nzi. Luvumu mensonge ya munene. Les Katokend. Alors, pour vous, qu'est-ce qu'est la dissertation? La dissertation. Oloba bien, père. Ah, oui. Keba na ba bêtises. Ah, tchao luwati, tchao luwati. Bino mo botala. La définition de la dissertation. Omala, Jojo. Hein? On regarde la caméra. Non. Zobaga zoba. Bon, toleki. Les Katokend. Mela mai oyo. Soki otrompaka mobali na yo te. Ça va, likambo te. Yo mpe mobali. Mela mai oyo. Soki otrompaka mwasi na yo te. Oyo eza mai ya pompi. Ya ya. Ya mai ya pompi mai. Yo melaka soki otrompaka mwasi na yo te. Nga melaka mai ya pompi te. Luvunu. Luvunu. Okosi. Omela te ndeni? Ah? Omela te ndeni? Nga melaka mai ya pompi te. Mensonge, mensonge, mensonge. Aussi. Nga ameli mai, omela te ndeni? Mais bébé, yoyebi bien namela mai ya pompi te, so amela elekisanga libumu. Mela yo, mela nanu. Mai ya pompi namelaka te. Mela nanu. Yoyebi bien mai ya pompi nga amela te. Mai yo. Ah, mela kolela. Mama! Nga ameli mai, nga yo omela te na ndeni? Bon, nga sundoli bino. Oh. Do olobi nini mpona basi babeta masolo mibali na mapa bacamarade? Boboto libala. Sepela panza magede. Pardon, pardon. Ezo dépasser ngai. Peuple akoma na niveau ya ndenge wana. Eloba le chouchou de la presse Boketshu wa Yambo, pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Leka tokende. Comment ça va? Ça va bien. Élève de quelle école? Gescom. Gescom. Alors, comment s'est passée votre dissertation? La dissertation eleki nango calme, eleki nango comme En français? Na français. En français. Oui. Ah, Hein? Hein? Tata Nzambe, jusqu'à quand nakozala humilie na modèle ya peuple ya boye? Ndeko ali mboka ekende faut tosala attention tokolamuka mpe jour mosusu boye pan mboka mitie singa midiembiki mpo makambo tokosala ye eza elengi te. Bon, toleki. Leka tokende. Comment expliquer so tovandi na bar boomela mwa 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 moko banzinzi moko bayaka na ba na ba verre na biso bamelaka mpe mwa ndamu ndamu. Et après? Et après? Kwiti oyo ya bango ekendelaka wapi? Balangwelaka wapi? Yaya. Il ne faut pas exagérer. Ce sont des questions. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Donc okalkile mpe kwiti ya banzinzi banzinzi oyo awa mpe bino bomeli soko bokelangwela wapi mpo namona nzinzi ya kwiti te. Ah, cameraman na ngai. Eza grave. Tokei. Avant nasilisa. Maman, oza na mibali ebele. Mais mpo na libala osambelaka mpo na mobali moko. Alors? Oh maman, yo faut yebisa nde Nzambe eh, abatela equipe na yo oyo yo geraka, oyo yo coach. Ah! Mpo na kosukisa, naza na mingi ya koloba te. Shawarma eleki makasu na succès. Shawarma hamburger eleki makasu na succès. Mais mukola dot batiaki na liste te. Nini? Telema na nini yango nayoki awa? Oh, bandela eloko wana. Tia susulu abandela yoka bien. Yoka eloko oyo. Na liste ya libala batiaka shawarma te. Batiaka makasu. Et puis makasu eya biloko ya bana te. Est-ce que vous entendez ce qu'il dit là? Évidemment. Tika Nzambe asalo likasu. Hein? Nini? Oh, bandela eloko wana. Tika Nzambe asalo likasu. Botama Congolais oyoka elengi. Elengi. Masesela na orgame. Nzambe apambola bino.